Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout, vous qui suivez cette grande émission, la réalité chrétienne avec Yves Pando, tous, directeur des efforts, la frère avec la série continue toujours dans votre assise qui vous aime beaucoup, promotive avec les boss américains, Rafungindo et Bossa Bosson. Merci à toi, Reskangil du pour caméraman de Vaillant RDC. En tout cas, merci aussi à notre cordon qui est CGPNA, donc le cordon qui assire, et là, je tiens à vous signaler que nous sommes déjà avec le pasteur de la foi, donc Boyebi, Azali Bongo, artiste comédien monene na mboka na biso et aussi un grand pasteur yalinga babenga bongo te biso tobengaki bongo parce que nzambe azosala ya minene na kati ya etonga na ye e yango lelo toyebaki toluka ye tosolane par rapport ya cette grande activité oyo aza nango euh, na kati ya etonga et puis aussi euh, boyebi problème ezoderange mwa bandeko na biso ebele et puis bafani na biso ebele oyo balingaka mosala théâtre oyo pasteur de la foi asalaka elongo na bandeko nyonso tu boyebi mwa mbilinga mbilinga eza makasi tokoluka toyeba ye aza na ngambo nini et puis azokanisa nini par rapport ya théâtre congolais na vent oyo ezoderange surtout mingi lokola bandeko na biso ba le professeur claude ndombasi ezoderange aussi mabizi kiaku et pourquoi pas ndeko na biso kaba kaba motikuna le champion de genève et sans oublier Euh, pangi de moi harmonica arc-en-ciel c'est pas parfum motema de soit Elilia Kolo Elia Nzako l'image de Dieu bonjour pasteur de la foi bonjour papa Yves voilà abandeko bata biso mingi ba santé na yo puis santé ya etonga et puis santé ya troupe théâtrale le beau samaritain hmm, merci papa Yves biso toza bien nzambe azobatela euh, groupe le bon samaritain toza très bien toza na retraite dimanche tobimaki mercredi Et dans l'ensemble, la grâce à Nzambe, ça va. Tout ça bien. Voilà, ça se passe comment la retraite ou passer de la foi kotarango souvent souvent dans la retraite souvent na retraite et ça les maintenant ndenge nini et puis bo kendaka kovanda wapi pona kosala retraite yango hmm, retraite ezala un peu partout mais ces derniers temps lokola nzambe asalaki grâce na cfc mpe tozokamba na kuna na église et tozwaki place moko tozoloue une parcelle toza wana esala se que sikoyo tobanda kokota baretraite wana ces dernier temps tozokota baretraite mingi mpona bapréparative ya à cause de la foi ah à cause de la foi 4e édition badépartement nyonso sécurité azalaki na, na retraite nazalaki na bango protocole nazalaki na bango mm -hmm. euh, suivi bautaki kobima bibosamaritain ntango tobimi suivi akoti mhm. donc euh, etokokende ndenge wana en fait que na suka sikoyo tokutana badepartement nyonso wana nde sikoyo tokokende na ngomba tokende na ngomba ya getsemane kuna nde tosala sikoyo euh, prière ya suka avec tous les départements oyo ekosala le, le dg wana na, na cause de la foi voilà donc but ya retraite eh, papa yves ezalaka koluka mafuta sika mhm. yango moni mokanda ezali chapitre 30 na verset euh, Ésaïe chapitre 40 na verset 31 Bible elobi ceux qui se confient à l'éternel sont comme des aigles or aigle aza ndeko apumbwa mosika alors mpo amona bien il faut s'éloigner na sujet azolinga atala alors aremarka na moment moko bato bayebi caractéristique na ye azala ndeko soki makasi ne esili azopumbwa esu mosika mingi te azonga na grotte na likolo ya ngomba na mabanga na ye mpe afandaka afandi e alongola mantiala na ye pendant 6 mois so bandeko bazwa grâce ya kotala documentaire na ye afanda pendant 6 mois azela mapapu ya sika ebota alors mapapu ya sika ntango ebota ebota na mafuta moko ezala na se ya mapapu na ye wana et cette huile là nde permettaka ye avoler plus loin donc or mafuta c'est l'image de l'onction l'onction car le saint-esprit nde apesa biso onction alors ntango makasi esili ou soit otravaille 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 bato bamoni loboko ya nzambe babongoli mitema ozongi supa maître oyebisi seigneur jésus christ nazongi pesa makasi ya sika mpo peuple nyonso abika yango wana aspe omoni de temps autre tozonga na sa makolo na ye moko en plus mpo tozwa su badirective ya sika Voilà, mais nasepeli eloko molobi euh, prière chaque fois bomata likolo ya ngomba mpona kosenga eh, nzambe apesa aussi pouvoir oyo peut-être operdaki e secret nini ezalaka likolo ya ngomba oyo bato tout bachrétien souvent bakendaka likolo ya ngomba so totangi bareligion mosusu bakendaka na bango mpena mangomba te mais secret nini ebotama et plutôt ebatama na se euh, ya ngomba wana oyo bachrétien souvent bakendaka na likolo ya ngomba euh, papa yves ngomba euh, plus euh, tokolobela yango plus le plan physique te s'il faut parler de la montagne tomona un aspect moko spirituel dans quel sens euh, physiquement moïse abanda ozwa badirective na ngomba sinaï. Na ngomba Sinaï. Chaque fois directive aozwa Nzambe, les 10 commandements na ngomba Sinaï. Mpo asala tabernacle, Nzambe afandisi 40 jours 40 nuits na ngomba Sinaï. Alors symbole ya ngomba, soki na Nouveau Testament, na Jean chapitre 4, omona Yesu ntango akutani na femme oyo samaritaine. Mwasi alobi na ye: biso bakoko na biso bagumamela Nzambe na ngomba. Yesu Masi alobi ne eza su na ngomba te. Adoration ya lelo ekomi: les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Donc une adoration du cœur eza su likolo ya ngomba te, parce que ope partir likolo ya ngomba ya bomoto bopo réaliser rien. Raison pour laquelle omoni ngomba Sinaï signifiaki loi. Or Christ akufi na ngomba Golgotha. Ngomba Golgotha, c'est une montagne qui se situe entre les deux montagnes, montagne à Olivier na montagne à situ ya, pardon, ya Sinaï. Alors Christ s'est retrouvé au milieu pour dire quoi? Ce n'est plus le temps ya loi, mais nous sommes dans le temps de la grâce. Donc on s'est retrouvé dans le milieu, dans ngomba Golgotha, parce que la personne qui voulait traverser l'autre personne de l'autre côté, il devrait être au milieu. Yango moni, soko kati ya Brazzaville, il faut ozala na kati ya mai. So ondimi mai te, moto andimi kozala na kati ya mai te, akotraverse yo te. Raison pour laquelle Christ s'est retrouvé au milieu ya montagne na Golgotha, et mpona alongola motu na ngomba Sinaï ya mibeko, atraverse na ngomba Olivier oyo eza ngomba ya grâce. Ozomona yango, sotena na Jean chapitre 1 verset 17, Bible elobi: la loi est venue par Moïse, mais la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ de Nazareth. Nous sommes plus dans le temps de la loi. Alors ngomba, sur le plan physique, ezosymbolize nango loi. Alors ntango moto azomata na ngomba, amati te na ngomba, napekisi ngomba te. Yango na inabisa révélation oyo, papa Yves. Quand quelqu'un monte na ngomba, ezala amata yango sur le plan spirituel, parce que ngomba eza lieu ya rencontre na Nzambe. Ezala selo mibeko te mpo nakutana na Nzambe, fo namata na ngomba. Nzambe ata na douche okutana na ye. Ozosokola, obondeli, Nzambe ayoki. Oza na kati ya chambre, osambeli, Nzambe ayoki. Yango Nzambe alobi na mokanda na Matthieu, alobi: lorsque vous priez, entrez dans votre chambre et fermez votre chambre et priez votre Dieu dans les secrets, et le Dieu, le véritable Dieu qui voit dans les secrets, vous le rendra. Donc problème, c'est quoi? Ntango moto asambeli chambre na te ya na église, na alobi Nzambe alobi: solingo osambela, kota na chambre. So tomemi osila na aspect moko physique. Bon, siko moto alala na salon, afutelaka studio, seke ya kosambela te, mpo Nzambe abi: entrez dans votre chambre. Parce que so moto afanda pa ya grande sœur na ye, alala na salon, Salomo par exemple, baloba siko akozonga na chambre nini? Mpo bayo kute na chambre bani, mais yo arespecte. Or que quand Dieu parlait de la chambre, c'est-à-dire ntango ozosambela, ata oza na ngomba, ata oza na ndako, zonga kati na yo moko et prie ton Dieu dans ton cœur, en vérité et en esprit. Yango nazongi kaka na Jean chapitre 4 wana, ayebisi mwasi oyo sunamite, mwasi oyo ya samaritaine, ayebisi Yesu Masiya: biso tokumamela na ngomba. Yesu alobi: eza so na ngomba te. Le temps est venu où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Donc ngomba, bref, biso tomata bangomba Getsemane, oye na ntongo na ngomba, okuti basigne ya occultisme. Bapekisaka motu te. Magicien apaki na butu na ngomba, asali baincantation. Yo mpo ye na ntongo, si t'as pas esprit de, t'as pas cet esprit de Dieu, c'est fini. Okoya kokɔta na alliance mosusu. Eza na bato bamata bangomba mangenge, bamata bango, basomi mpe nzete, akiti nango, mais ake kosala baalliance mosusu na nsima na place auti wana. Alors véritable ngomba eza quoi? Quand vous voulez prier, okomata no na ngomba, mais avec quel esprit omati nango na ngomba? Eza na bato mosusu na sentiment e biso tomata mangengenge, tomata mangengenge. Omati mangengenge, est ce que en esprit et en vérité ou en chair tout simplement? Donc pour moi, ngomba eza elembo ya losambo ya motema. Yango moni, so otangi na mokanda, ezalaka mokanda ni mokanda ya 2 Rois chapitre 4, omona la femme sunamite, ntango ayambaki Élysée na ndako na ye, atongeli ye ndako likolo, abisi mobali ne: totongeli ndako en étage. Celui-là, c'est un homme de Dieu, un homme de Dieu sérieux. Totongeli ndako en étage. Or ndako, mpona kotonga yango en étage, papa Yves, il faut olinga dépense ya sous-sol, fondation fo eza makasi. Et la femme a accepté avec son mari, badépenser mpona sous-sol, et nsima sesili, babandi otonga su likolo. Donc mwasi avait la révélation pour dire quoi? Cet homme de Dieu, soki totie likolo, likolo eza elemba losambo. Ezalaki ngomba te, mais ezali ndako étage. Donc likolo ezosymbolize kaka losambo. Donc c'est à dire, quand nous prions, c'est ça qu'on appelle la montagne. La montagne, c'est symbolise la prière. Donc naza na likolo ya ngomba, je peux être dans la prière, nalobi naa na ngomba. Mais ezaka ngomba oyo balobi élévation du sol naturel est considérable te. Voilà. Merci pasteur de la foi. Alors à chaque fois activité na biso à cause de la foi ezalaka et tout le monde a déjà na ba site différent oyo osalaka yango et puis 4 ans déjà yango. Pourquoi kaka thème wana ozongisa yango à cause de la foi et particularité ya 4e édition eza nini? En fait, particularité ezalaka mpenza te parce que mosala tozosala, papa Yves, e aza yanga te. Nakoyebisa bino, jusqu'à aujourd'hui, le Seigneur me voit, je n'ai pas encore eu le sous-thème ya ne oyo. Na première édition tolobelaki le Saint-Esprit dira en Jésus-Christ: arrête-toi. C'est l'histoire de la femme Voilà, qui a sous-thème. Sous-thème, il y a première édition, il y a cause de la foi. C'était l'histoire de la femme qui a été atteinte d'une perte de sang pendant 12 ans. Dans le livre de Marc chapitre 5, et lui le lobby, cette femme, elle avait dépensé tout ce qu'elle avait. Mais elle avait trouvé aucun soulagement. Le jour où elle a entendu parler de Jésus, que la Bible dit, elle se disait en elle-même: si je puis seulement toucher les bords de ses vêtements, dans le bord des vêtements de Jésus, je serai guéri. C'était une décision oyo azwaki. Et la Bible dit, lorsqu'elle avait touché, elle était complètement guérie. Une femme qui était atteinte d'une perte de sang pendant 12 ans, papa Yves. Mais à cause de sa foi, le Saint-Esprit a émisé sur Massia, arrête. Parce que lorsque la femme avait touché, Jésus atelemi. Christ atelemi. Tant atelemi, ba, yeko, ba, yeko, qui m'a touché? Or, destination à Jésus-Christ, dans Marc chapitre 5, verset 21, ezalaki na ndako ya mosali na ye Jairus. Mais ce jour-là, il s'est arrêté devant cette femme. Pourquoi? Parce que le Saint-Esprit a essayé ce Massia tellement, parce que cette femme, elle a maintenant la foi. Elle a une foi solide. Parce que toi, Jésus-Christ de Nazareth, tu es le chef et le consommateur de la foi selon Hébreux chapitre 12, dans verset 2. Voilà. Alors, dans la deuxième édition, qui, quand ça ne marche pas, ce sont que des hommes et des femmes de foi qui s'élèvent. Donc, quand les choses ne marchent pas dans la famille, tout le monde ba homme pe ba femme de foi nde batelemaka. Tolobaki na Marc chapitre 2 epai wapi totalisaki moto azalaki frappé na paralysie, bandeko ne bamemi ye na 4 personnes na mbeto, akomi mpo bamema place Christ alaki na Capernaum, bakoki te, bamati likolo ya batole, batoboli tole. C'était la folie, c'est ça la foi, c'est la folie nde bakiti ya motu wana. Donc quand ça ne marche pas dans la famille, ce sont que des personnes qui ont la foi nde baotelema pour que baagir en fait que Nzambe asepela lia foi na bango, apesa réponse. Quatrième, troisième édition, tolobelaki le mystère caché à cinquième tunique. Là, on a parlé l'histoire, il y a Joseph, bato parlait si batunique na bandi na complicité na bino, ndeko na nga raisi na baélément nyonso akotya première partie, Là, deuxième, c'était troisième, na quatrième. Fikine, voilà. Na Fikine, na Fikine, yo mo ozalaki présent, papa Yves. Quatrième édition, je crois qu'il n'y a pas une particularité où peut-être on pouvait trouver la différence seulement dans le sous-thème. Parce que le grand thème, c'est toujours à cause de la foi. Pourquoi à cause de la foi? À cause de la foi, parce que c'est un message. La foi, c'est un message particulier que le Seigneur m'a donné. Bandeko balandanga, bayebi chaque fois pas Yves naloba yango. Après le déluge, Noé avait relâché la colombe pour la première fois. Lorsque atiki colombe, colombe ake, azongi, abimisi loboko, azwi, azongisi na arche. Banyama bazalaki ebele na kati ya arche, mwa baespèce ebele. Mais pourquoi il a porté le choix, son choix que na colombe? Parce que colombe symbolise le Saint-Esprit. Atindi, akei, azongi ndenge akendaki, azwi, azongisi ye. Pourquoi? Parce que colombe n'a pas trouvé une place po atya makolo na ye. Deuxième fois, azeli 7 jours après, a relâché encore, et ntango akei pour la deuxième fois, aye na feuille moko ya nzete ya olivier. C'est un message pour dire quoi? Noé, mai se ekauki, banzete ebimi. Yango wana omoni, parce que na déluge, na mvula wana, banzete, bato bakimaki même likolo ya nzete, likolo ya bangomba nyonso. Sikoyo ekitaki parce que mai ekomaki edébordaki. Donc sikoyo, ntango ake pour la deuxième fois, colombe akuti mai ekiti, banzete ebimi, abuki feuille ya olivier, ayeli ye. C'est un message, parce que korobo azoloba te, pardon, colombe azoloba te. Donc c'est un message pour dire que cette fois-ci mai ekiti, banzete ebimi. Alors par là, nini nini, quand Dieu appelle tout serviteur, apesaki un message particulier. Eza bato bana message ya délivrance, eza bato bana message ya repentance, eza na bato bana message tel. Et moi, le message que le Seigneur m'a donné ya koyebisa motu moko ke quelque so komi na suka, yebake suka na yo eza ebandela Nzambe. Y a rien de nouveau sous le soleil. Likambo ekomeli yo lelo, Je profite cette occasion nayebisa deja ndeko mo likambo ezotungiso eza na bato etungisa bango et puis eboma bango, mais eza na bato etungisa bango baplaçaki confiance et pas Jésus-Christ de Nazareth, c'est que nous appelons la foi. Parce que la foi, c'est une ferme confiance à un Dieu vivant, quoique visible physiquement. Physiquement, tout le monde était, mais nous croyons qu'il y a un Dieu qui nous voit, il y a un Dieu qui attend de notre côté, tous en a confiance naï. Et lorsque tu salues confiance, dans Hébreu chapitre 12 verset 2, il est le chef et le consommateur de la foi. Lorsqu'il va manger, bouffer notre foi, de retour, il va nous donner la réponse. Yango wana sikoyo omoni chaque année so Yesu Masiya akomizongela te na grâce na ye, papa Yves, à cause de la foi, na grâce ya Nzambe, so Nkolo akobatelaka biso, toza ba 10e, 11e, 20e ti mokolo Yesu Masiya akozonga, soki akontinue kobatela biso lokola baesclave na ye. Voilà, révérend, na ville ya Kinshasa, kosala bagrande activité neti oyo osalaka wana, c'est pas facile. E makoki wana ozwaka yango wapi mpona kosala activité minene wana? Nayebi bandeko mosusu babebisaka mbongo ebele, bateka meme balopango, batekaka meme bamituka na bango. Nayebi te, parce de la fois activité minene ndenge wana, ozwaka lomeya wana wapi mpona osunga peuple de na parole de Dieu? Papa Yves, en fait eza mpasi mingi. Je crois boleka ata mosusu na église, bomona te mokomona babi nana opesa Nzambe 100 $ mpona action toza nango. Mais mosala Nzambe ayebisanga bi: "Papa, soki mpona intérêt no kosenga mbongo te, mais si c'est pour Dieu, n'ayez pas peur, demandez l'argent." Nasepela mosala Nzambe mwa te. Alobi na mokolo na Juge chapitre 6, ngai na te yango, mais mokolo namonaki yango Bible ya sika. Alobi Gédéon ayebisi Nzambe: "Nasala l'offrande." Na Juge chapitre 6, po adélivre baIsrael boso bamadianite, aye amemeli ye mwana ntaba. Nzambe azwi yango, il a accepté, mais il n'a pas agréé. L'offrande a été acceptée par Dieu, mais ezalaki agréé te. Alors, pour créer ba grande chose epai Nzambe, il faut toucher motema Nzambe. Nzambe amoni que je dois comprendre te, oleli pamba pour la délivrance à Israël, et moi je vous ai dit que non, je vous ai choisi pour la délivrance d'Israël. Yo tozoloba: "Je suis le plus petit de ma famille, je suis né d'une famille pauvre à Manassé." Christ n'a pas, Dieu n'a pas regardé tout cela. Il a porté seulement le choix sur lui, il a dit: "C'est toi que j'ai choisi pour la délivrance d'Israël." Mais une chose étonnante, ntango ye moko yebisi Nzambe eza na question l'offrande, parce que baparole ya malamu ya Nzambe ezalaka scellé. Donc lorsque osceller yango, ekomi parole na yo. Eyakei, azwi mwana ngombe, mwana meme, mwana taba e Nzambe asepela ete Nzambe ayebiki non, mpo asala bagrande chose. Nzambe ayebisi ye: "Tala, cette fois-ci, mpo oke kobuka autel de Baal oyo baparent na oyo batonga, yaka na deux ngombe, ngombe moko ya 7 ans, et puis tu prends encore second taureau ya 7 ans." Elobango ndeko mosala Nzambe mo, est-ce Nzambe asala appel de fonds te? Asala appel, ayebisi eke yaka na biloko. Donc ça dit quoi? Activité oyo naloba yango chaque fois, ezwa biso ba 12 000 et quelques dollars. Bien aimé, si ce n'est pas pour Dieu, papa, nde naza boye, naosala boye, nayebisaki kaka Nzambe, mwana Nzambe oyo akolanda biso, oyo asimbama, parce que omoni soki bato basenga yo mbongo, balia yango, basala mambo ya vie na bango. So moto mosusu aye kosenga ata ye na vérité, so molimo mosusu asungi yo te, opesa te. Alors seul le Saint-Esprit, il peut convaincre le cœur d'une personne pour ayebisa que celui-là, c'est mon serviteur, et l'argent que tu vas donner, l'aide que tu vas porter, ça sera pour l'évangélisation, parce que l'évangile est gratuit, mais l'évangélisation demande des moyens. On travaille avec une grande entreprise de brasserie. Donc toi, on a des grandes brasseries dans mboka oyo. Maintenant, travailler avec ces grandes brasseries, c'est pas une chose facile. Badépense, babimisa personnel na bango, babimisa matériel na banzi oyela bango par la langue te, parce que majorité sur bakuna sont des occultistes. Ntango ozokanga Yesu Masiya na ye, azosepela na okutu te. D'où par contre, si vous voulez travailler avec eux, il faut venir avec des moyens, parce qu'ils sont des commerçants. 12 000 et quelques, je vous dis, bien aimé, banana mikanda, l'état, hôtel de ville, louer espace, matériel, tout et tout, bafiche, tout ça. Affiche moko na canon na ville, allez demander, A3 c'est 1000 francs congolais. Sikoyo biso osala 4000 affiches, parce que une activité oyo eza ya Congo. Donc c'est à dire bato bazwi affiche, tozwa autorisation ya affichage mpo babamba na bacommune nyonso. Tozwi autorisation ya carnaval, autorisation ya distribution fleur, eza awa batract. Ba banderole, ba panneau, autorisation hôtel de ville mpona panneau. Bandeko bamona na baimage, totya panneau na balemba, totya panneau na bamatete, ba 6 sur 3, ba 3 sur 4 et tout et tout. Ça demande des moyens, bien aimé. Alors natala na ozwa mbongo wapi? Balobi, c'est le visionnaire qui court avec sa vision. Je cours avec la vision que le Seigneur m'a demandé, m'a donné. L'église, non, mon niveau, c'est l'appel de fond église. Mais jusqu'aujourd'hui, j'ai besoin d'argent. Tel que tu me vois là, papa, nakoyebi biso vérité, nakomi koteka lolo ezoyoka nga, nakomi koteka na babiloko na ngai mosusu. Donc tu as pris tout ce que tu avais comme l'argent, ebimi lisusu, esili. Nakomi koteka biloko ya ndako, nakomi koteka ce que j'avais à la maison chez moi. Eloko okoteka ngo na 1200 $, bamoto akozodisa biso ke non, so alingi 500, oza na choix te. Donc nazobona bo naza na pareil na nga moko, eza pa mutu. Ozotekaka mpona mambo ya Nzambe. Nzambe azokanga, papa Yves. Naza na mposa oyebisa bato malamu na osala Nzambe te, parce que lui seul azomona. Lelo bato bazomona nga na osouffrir, bato baoloba eloo te. Elobi, lorsqu'il verra ke Nzambe apamboli nga, ekoma omoni nde bapaster bazobonga, moyebi nde na otambola na Nzambe te. Nayebisa bino mambo ya bainstrument. Jusqu'aujourd'hui towana na instrument te. Cette église ke momona na tilo, tolwaka instrument, mbongo ya bainstrument totinda grande sœur ayeda ngai niveau poto, bandeko biya basomba bainstrument, tilo nano ekóma te, parce que ezalaki osomi ndambo, osomi ndambo, osomi ndambo, tilo nano tozwi bainstrument te. Église oyo ekokisi 7 mois, toluwaka instrument, naluwaka espace. Tala boye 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 boye. Heureusement ke mokolo sale wana baza bandeko bamite ya malamu na mwasi na ye. Nzambe apambola bango, papa na biso Eman, papa tina mama José. Nzambe akanisa bino, parce qu'ils ont compris que l'église so Nzambe atrouve pas na makambo na bino. Heureusement baza très compréhensif. Donc ça dit aucun jour naloba bato bopesa mbongo tofuta sala awa, jamais. Heureusement ils sont très contents, heureusement ils sont très sérieux, très responsables. Nzambe akanisa bango mingi. Donc bref, papa Yves, je vous dirais que kosalela Nzambe eza pasi. Moment oyo naosouffrir na mosala Nzambe, et demain quand l'Éternel akobénir ngai, ekokóma sikoyo makambo mosusu. Donc naosouffrir nde naoyebisa yo boye, nazosouffrir vraiment. Donc nana ma naposa mbongo, papa Yves. So Nzambe akosimba motema bato na bakongo oyo partout, bakondeko bakozala, basunga biso pour l'évangélisation. Ata âme moko soki abiki, Nzambe akokanisa biso. Roman azoloba bango clair, eza na bato bana mposa babongola mitema, babongola mitema ne. So moto akokesunga bango aza te, moto akosunga bango lokola biso, nazali disposé na okendeni. So moto akotinda aza te. Tout le monde ne peut pas prêcher que, bien aimé dans le Seigneur, sans Christ il n'y a pas la vie. Oza obengami po yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Jésus t'aime. Dans le livre de Jean chapitre 3 verset 16, dit: a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique bien-aimé, afin quiconque croit à lui ne périsse pas mais qu'il ait la vie éternelle. Nakoloba ngo ndeni so moto akotinda ngai. Tout le monde ne peut pas prêcher, mais eza moto mosusu akozwa mbongo na ye, alobi: ça, je mets pour l'évangile. Voilà. Voilà, donc ndeko ozotala biso, chrétien, chrétienne, alors yo okenda kobwaka mbongo na bahotel, okenda kobwaka mbongo na baboite, okenda kobwaka mbongo na bilamba, na place oyo ekoki kobota te. Tala esika oyo ekoki kobotela yo plus, ekoki kobakisa encore na vie na yo. E Nzambe azomona oyo nyonso tu okosala par rapport à cette grande activité. Tia lomeya na yo, tia bamoyen na yo mwa moke oza nango, ekesala bien. Alors révérend, est-ce qu'il y a des retours par rapport au témoignage, par rapport à l'activité depuis bandi ba édition na yo, depuis banda osalela Nzambe, moto apesi mwa 10 francs na ye en retour mpe Nzambe asaleli ye miracle, témoignage moko atémoigne déjà pa na yo? Papa Yves, omoi otya mbongo na mosala Nzambe, même nga ta na otya mbongo na mosala Nzambe oyo Nzambe azopesa ngai ya mokie na mosala na ngai moko privé, eloko nakozela mpa Nzambe eza kaka mbongo te. Oyebi combien badepense na bahôpitaux ya minene bambongo? Lelo ordonnance ebimi, bosombi kisi oyo, docteur mosusu aye aignore bakisi wana, akomi su kisi mosusu, boke su bosombi, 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 moto akufi na ye. Nzambe akofuta yo mpe bonne santé, Nzambe akofuta yo, akobundela mpe na bitumba akoza bolamu moko oyo osalaki. Vous savez, la mort était, la mort eya na porte ya Ézéchias, Ézéchias et frappé na porte ya Ézéchias. La personne qui était venue dire à Ézéchias, prophétiser pour Ézéchias que okufa, c'était un vrai, un vrai, un vrai, un vrai prophète. Esaïe arata prophétie te, mais à cause ya bolamu, qu'est-ce que Ézéchias a dit? Père, souviens-toi de moi, bolamu nasalela yo, kanisanga. Liwe longwa à cause ya bolamu. E Nzambe abakisela ye 15 ans. Liwa elongwe kaka te, mais abakisela ye so 15 ans. Donc c'est-à-dire soki atikali na bambula bo, Nzambe abakisela ye so 15 ans likolo. Tolongwe, toye na mokanda na Luc chapitre 7. Vous allez voir les centeniers. Nga na considéraki lokola païen. Centenier atongi temple, ndako ya Nzambe. Yaya, biso lo toluka mbongo tosomba lopango mpo na église, mais ces centeniers là avaient construit une maison pour Dieu. Yesu Masi azoteya na kati ya ndako wana, meme atonga yango soda moko boye. Et le jour où son serviteur était tombé malade, atindi bato bakeyebisa Yesu. Bakomi, yoka, les anciens bayebisi ye nini? Bajuif balobi: "Seigneur, il mérite que tu lui accordes cela parce que c'est lui qui a bâti notre synagogue, c'est lui qui a bâti notre." Donc c'est-à-dire Yesu omoni ndako ya Nzambe oteyela wana, ye moto atonga. Yesu Masiki azwi, tala ye, bato bazolanda bana baproblème, mais Christ s'est décidé okende na ndako ya motu wana. Il n'était pas venu en personne lui-même, mais il a envoyé des gens. Il a envoyé les gens qui sont venus pour bayebisa ye que centenaire sengo limbise babi azomérite osala yango. Pourquoi? Mpo abimisa mbongo, asalela yo ndako ya nza ndako oyo mpo yo teya. Vous comprenez, papa Yves? Ouais. Donc c'est-à-dire si quelqu'un abimisi bamoyen na ye mpo osala mosala Nzambe, yaya, so opesi nga kutu na li, okabeli ngai, me Nzambe akanisi yo bongo mpo na mosala na Nzambe. C'est-à-dire ozwi mbongo, olobi de la foi, l'homme de Dieu, tu prends cet argent, tu prends soutien makambo oyo oyo, tout ça, allez maintenant prêcher la bonne nouvelle, luka bampate oyo babunga, parce que Christ aza na posa na bango. Christ aza na posa na bango. Alobi okoza na 9, okoza na 10 brebis, mais so moko abungi, otika 9, okeluka moko. Kasi ye wana tooluka so mpona bafidèle. Tala bafidèle baa na CFC na grâce ya Nzambe. Papa Yves, Nzambe azwanga, atianga na mitema bana ne parce qu'il me connaît. Dieu sait là où il m'a pris. Ayebi nde naotambola na ye na badifficulté, mambo ebele ebele oyo nakobeteli lisolo te. Je traverse des moments très difficiles où je ne pouvais même pas dépenser ne fût qu'un petit rien mpona bisi ebele mpona mosala Nzambe. Mais jusqu'aujourd'hui, j'ai compris que non, nakotika mosala Nzambe te. So nazo comprendre que so naozwa 100 francs na vie na nga, parce que c'est Dieu là qui me donne, alors pourquoi pas na servir ye? Yesu Masiya s'est décidé akende na ndako ya soda. Pourquoi? Parce que cet homme avait sorti son argent mpona asala mosala Nzambe. Yoka sikoyo moto yango. Ah non, Bible eza bien, papa. Alobi tala elo nasepela, namonaki epa alobi: "Je ne suis pas digne yo oya na ndako na nga." Donc c'est-à-dire, en d'autres termes, na moto ya masumu, nakoki te. Lobaka liloba moko, mosali na nga wabika. Il avait la foi ke moto na osala mosala, so nakomi na problème ya kodéfendre nga. Eh, bato baluka Yesu Masiaki na ndako na bango. Et maintenant les centeniers, Christ lui-même s'est décidé na ndako na bi, mais koya te, je ne suis pas digne. Dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Christ a dit: "Je n'ai jamais vu cette grande foi à Capernaum." Alobi na mosali nabika. Bato bazongi to bazongi, batali mosala yango abikaki. Ere Christ alobaki, ere mpe moto wana abikaki kuna à cause ya kosala malamu. Donc si quelqu'un a se décidé, alobi nani soutenir cette activité, nayebi ke molimo somo tokosunga ye. Même bato bazo badéception, badécevoir bango na baéglise. Et moi je crois, c'est le Saint Esprit seul oyo asonda profondeur ya Nzambe, akoyebisa moto abi na ye: "Mon frère, ma soeur, donne à cet homme pour que ake koservir nga." Soki mpona effective, nazo insiste, papa, papa, papa Yves, CFC eza na bato ebele. Nzambe atya bato, atyanga na mitema bato, ni par la force ni par la puissance, mais c'est par son esprit atyanga. Donc c'est-à-dire les gens viennent de partout. Bato Kasangulu bayaka prière na Njili Kasangulu, bato bauta Maluku. Je vous dis au nom de Jésus Christ, bato bauta Kasangulu, Kasangulu, bacmnl bautaka bakasangulu. Toza na basere lokola bamama Bichu, bautaka Delvo. Toza na baloko bamama Niclet, bautaka Maluku. Sikoyo naki bomoto bono oluka su bandimi mpo na nini? Mais Bible elobi so moko abungi, otika 9, okeluka moko. Naza na recherche, je suis un évangéliste de ministère. Naoluka bavoyu wana, naoluka bamelidiamba wana, naoluka basi ya ndumba wana, naoluka bato basi babima na église mpona badéception, basambela su te parce qu'ils sont déçus tellement basala Nzambe, bamona bango lokola bato ya kosakanela. Tout de suite là natozwa SMS, mwana nga pambuka aza te, mwana tolakisa ye avant bino boya émission. Moto akomi nga: "Papa, est ce que pasteur akoki kobengana mondimine na église? Papa, est ce que pasteur akoki kobotola mondimine oyo abatiza Bible?" Yo répondre nini? Apose nga question wana. Abakisi, alobi na ngai mpo pasteur na biso azoloba. Bokutaka nga na église na ngai, alobi na nga papa, église ezali su ya Nzambe te. Tu vois, question ndeko aponi nga, atuni ngai, mais namoni nayebisi ye kaka ke non, cherche moi comme ça tosolola, parce que so oyebisi ye bono, opesi badeta biso, akomona mpe basala Nzambe alembi basala Nzambe. C'est pas tout le monde aza bo, eza na basala Nzambe baza sérieux, baosala mosala nde Nzambe alingi. Donc pa Yves, bref, mpona oloba que soki activité ekutaka ba 12 000 et quelque, tozobunda nango, tozoteka, todefaka. Naloba na baédition eleka, na defa ba 3000 $ ya bato. Nasuki mpenza, nake na defi 3000, motu ma ndimi afu defisanga 3000. Et puis Nzambe na mawa na ye, akolinga te bakanga ngai, naza humilie mpo nasaleli ye, asungaki ngai. Po de retour eza eloko te financièrement na makambo tosala. Papa na biso, mawa, mawa. Abonza ba 100 francs. Mawa, mawa papa, je vous dis, so mpona mbongo mbe na kata, parce que jamais organiser activité wana epeso 2000, epeso 5000 $. De retour za 5000 $ na activité wana, nayebi te. Voilà, oyebi te. Alors par rapport ya kombo su, bato mosusu bakoma kobosana kombo oyo ya pasteur Jean-Paul Mayata, bamobengoko de la foi. Pourquoi ondima koporte kombo wana de la foi na vie na yo mobimba? Lelo bato mama bengo de la foi, babosana kombo ya Jean-Paul Mayata. Et puis bandeko bakolinga batinda contribution na bango, basala ndenge nini? Papa Yves, kombo wana namona yango mabe te, mpasi nga te napesa. Moto apesa yango aza na France, notre maman ya Vero Kiamvu. Amonanga na teya na église na biso, na église mère. Je salue mon père spirituel, le révérend Dokuta Miguel Yesi, révérend Dokuta, papa nanga molimo que j'aime bien, na mama Bettine baya Meli, bapapa Dede, Nzambe apambola bino. Ayokanga na teya, aganga, message elekaki tellement puissant si la foi, agangi de la foi. Banda wana église bango benga de la foi. Ya nanga mwa aza na Ngola, na église kaka ya église, papa Alpha Salandi, ya Alpha Salandi aza na Ngola, napesi mpe mbote so azoka azolanda biso. Ye pa komaka de la foi, yo tando benga su Jean Paul te, komaka de la foi, de la foi ti jusqu'aujourd'hui. Kombo wana etikala, nakumisela yango Nzambe, parce que eza message oyo Nzambe apesanga. Naluka mpe kombo yango te, bango babenga na bango l'homme de la foi, Jean Paul Mayata, l'homme de la foi, bamosusu pasteur de la foi. Nyonso wana na ndima na ngai, yango eza yango mabe te, eza yango kaka bakombo lokola Christ aozala glorifie, ya pas de souci mpona. Voilà, mpona bandeko basala ndeni mpo batinda? Et puis activité esalema tour oyo wapi, na milieu nini, na quartier nini, na commune nini? So Molimo Santo osimba motema moto, alakisa ke nazosalela mpenza mpona Nzambe, mpona Yesu Masiya ya Nazareth oyo amata na ekulusu, akufa, seko aza na bomoi. Nzambe akozanga te opambole, parce que la Bible dit: ils étaient poussés par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Avant napesa numéro ya téléphone, olobeli omo papa Yves. Na Bible, ntango bakunda ye Christ, basoldat bayeyebisa bato, batanga yango na Bible, basoldat bayeyebisa Pilate, balobi: omoni motu wana alobaki après 3 jours akokufa, aosekwa. Pourtant ntango bacrucifie Christ, balobi: olobaki, tala moto ya aventurier, olobaki okobuka temple, otonga na 3 jours. Or Christ parlait na nzoto na ye qui est le temple, ndako ya Nzambe. C'est son corps qui est l'église, c'est ce que nous appelons l'église, corps du Christ. Il parlait de son corps akufa après 3 jours, aosekwa. Mais bato bayekomprenaki ete bazovoye temple oyo etongama na maboko ya bato. Ntango akufi, bayebisa Pilate, babi: Pilate, cet homme a dit après 3 jours aosekwa, totya basoda na lilita na ye de la manière so balingi bakoyiba corps mpo akosa sekwi, ezala mapasi mingi koleka kutu makambo aloba. Pilate apesi ordre, batya basoldat. Boyebi ka histoire: premier jour mabele komoninga, na deuxième, troisième jour Christ asekwi. Bamoni ke moto ayeyiba ata sekwi. Basoldat bayeyebisa bakonzi na bango, Pilate kutu te, babi: effectivement sekwi, bayibi nzoto ta sekwi. Bible elobi: après avoir tenu conseil, bibliquement, après avoir tenu conseil, babimisi une forte somme d'argent, babi: bobomba secret, so Pilate ayoki eza mabe, so batuni bino, bolobaki bayibaki nzoto na ye. Bapesi bato mbongo, c'est-à-dire bato basangani, babimisi mbongo ebele mpo bakanga annonce ya résurrection ya Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé dans le Seigneur, esika oza, soki olanda nga, est ce que soki bato babimisa mbo mpo toteya te Yesu Masiya aseko? Tala lelo badoctrine na ndenge na ndenge. Ma soeur, mon frère, papa, maman, est ce que vous pouvez pas soutenir cette activité? To annoncer tout haut que topanza sango ke Yesu Masiya asekwa kati na bakufi. Venez le recevoir comme étant votre Seigneur et Sauveur, parce que c'est lui qui est le chemin, la vérité et la vie. Sans Christ, il n'y a pas la vie. Personne ne peut voir Dieu s'il ne passait pas par Christ. Alors, bi muto ota omona tata so aleki na nzela na ngai te. Voilà, Saint-Esprit a continué ko convaincre mitema, ye nde moto ayebisa le vrai ou le faux, et puis ye moto a convaincre motema moto. Donc s'il faut soutenir cette activité eza le 2 juillet oyo, nde toza na posa nango avant le 2 juillet, faut louer ba chaise, plus ou moins 5000 chaises. Il faut louer. 5000 chaises totia wana. Donc makambo eza ebele ebele, papa Yves. Donc numéro ya téléphone mpona bato bakoka, okomi ata na bawhatsapp, okomi ata na Facebook, okomi ata na nini, okomi na okomeli ngai, je veux soutenir, nani na soutenir papa na kosala ndenge nini. Donc le numéro est là. Des fois biso mo obengi mpe na prière boye, bomona ndeti ayambi na ye te te. Komela ngai yaya, komela ngai ata na baréseaux sociaux, ata na message normal na plus 243, partout oza, komela ngai na plus 243 89 853 0 853, plus 243 89 853 0 853. Voilà. Voilà, donc par rapport aussi à bana na Nzambe, batuni sur tant de questions et surtout bande baza libanda, balobi ba pasteur souvent bomotia bilongi na bino na ba affiche et na monaki passer de la foi pe à chaque fois tiaka ba elongi na yo, figure na yo na ba affiche na yo nyonso tout. Balobi au lieu bosala publicité ya Nzambe, mais bino bozosala publicité ya bino moko, botia bilongi na bino po bobengaka batu. Nayebi te réponse nini okopesa bandeko batangaki oyo mpe batalaki affiche wana, babengaki biso par rapport ya affiche na bino bapasteur nde bozosala, ole botia elongi ya Jésus, botiaki bilongi na bino moko. Papa Yves, Nzambe apambola yo, apambola mpe bandeko bapozaki baquestion wana. Yesu Masi azwa lokumu. Seulement na olobela oyo moko, bandeko bacontredire nga te, bandeko na nga bazolanda biso souvent, il y a un adage qui dit le Congolais, précisément les Kinois, ne lisent pas. Batangaka te. Bacongolais, précisément bakinois, tozalaka na difficulté otanga. Motu moko aloba, mpo bomba mbongo bien na Kinshasa, faut tia na kati ya livre, esala ata 5 mpo okipe na bango livre te. Mpo moto ah, livre okende yango wapi? Bato basepela kotanga te. C'est ça maintenant le problème. Eza problème alliance. Ngai nayebisa Nzambe banda kala, naloba na Nzambe: Seigneur, tombola nkombo na nga, mpo bisika oyo bakoyamba nga te na nkombo na nga, bayamba nga. Lelo badoctrine ebele oyo baza na christianisme te, omona, ah, pasteur de la foi, ah, nalingako mingi, vraiment mon épouse alingako mingi, mais otali mutu wana aa na doctrine mosusu. Donc so afandi na TV bo, atali yo, bien aimé dans le Seigneur, Yesu Masi aza, azape. Mais na théâtre atali, oyebisi ke Yesu Masi aza Nzambe, azwi mpe connaissance. Molimo Santo acontinue korappeler ke oza na doctrine na mabe. Le Saint Esprit azorappeler bi Yesu Masi aza Nzambe, basolo Yesu Masi aye Dieu, Yesu Masi aza mobikisi, azorappeler yo. Nayebisa Nzambe, so tomboli nga mpona kota place na kokota te. Alors elongi na ngai natiango te, bandeko na ngai, mpona wana mposa bato oyebi ngai, je crois na télévision ezalaki na fiche te yaya. Naza na mposa koyebana te, ndeko na ngai, mais naza na mposa ndenge Bible elobi na Jean chapitre 3 verset 25 ntina ba 30. Soki otangi Jean, Jean azoloba: il faut qu'il croisse et que je diminue. Lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est alors que vous connaissez ce qu'il est. Soki bototomboli Yesu Masiya, nde toyeba nani oyo aza. Donc soki Yesu Masiya amati kati na biso, nde akomata na biso. Naloba nga nadinda, Yesu Masiya atombwama kati na nga. Mais na bafiche banini tu natia elongi, pourquoi? J'ai tant de témoignages. Omona moto ata e pasteur de la foi, eza ya nini yango? Donc so amonani elongi ya pasteur de la foi te, alingaki pene makambo bakomi na kati te. Na deuxième édition, notre sœur ya groupe Le Bon Samaritain, mama Odile, akufelaki mama na ye. Tozalaki na babatch tolati ya deuxième édition cause de la foi, toke na morgue ya bachinois na se, tobimisa corps. Bato baleli nga, oyo bamoni nga nano te: pasteur de la foi kufi, Nzambe na ngai, mawe, nalinga pasteur omi. Pourquoi? Atangi na ye te, amoni ka photo, abandi ka do. C'est-à-dire moto atangaka te, à partir ya photo nde moto azocomprendre ke oh, pasteur de la foi eza nini yango. Donc c'est juste pour moi, elongi na nga lokola Nzambe aconvaincre bato. Atia bango na mitema ke naza mosali na ye. Sikoyo nalinga elongi na ngai esala évangélisation. Apôtre Paul alobi na occasion nyonso favorable toteya. Papa Yves, elongi eza elongi évangélisation, tiango mpona évangélisation. Ya lokwa sœur mo par exemple to frère mo aya kitoko, alobi kitoko na nga eza mpona kende na milia bandumba baluka basi lokola nga, mibali lokola nga, mpo nazala ndumba te. Nde apôtre Paul alobi: j'étais au milieu des brigands, non plus pour rester brigand, mais pour les amener en Christ. Donc natia kitoko na ngai l'évangélisation. Ah, nasepela no makasi, la vraie chérie, vraiment Nzambe azwa lokumu. Oinvite na église, aye na église, ntango akomi na église, etikali sous charge no te. Saint Esprit maintenant asala seke liloba, ntango ezwa place na vie na ye, omona moto atikali te. Mona tu nga mpenza fana bongo na motema ezalaki ndenge nalandaka chéri mon église, melo na kwa mosala nza. Donc c'est à dire la beauté d'une sœur, beauté ya frère moko esali évangélisation. Donc bandeko oyo baposa question, boteni nga rigueur te, naza frère na bino. Boyebi ngai ezalaki na bilongi na bafiche te, seulement ke lokwa mwa bato Nzambe asala mwa grâce, mwa moto ata mike ayeba nga, nde nakoma utiliser elongi na nga mpona évangélisation. Même na panneau oyo eza na église, mwa moto atali: oh, église apase telefone ezalaka. Ah, nalingaki mingi mwa aye pasta nga nasambelaka te, nomoni nga bo nabaya baeglise, aloba no mabongo, mais yo nalingaka makasi parce que nokoya prière. Elongi so bakomaki pamba linga yani te, mais atali elongi: oh, pasteur de la foi. Voilà. Donc botika elongi na ngai lokola ezotombola nango ngai te, mais ezotombola Christ. Bopermettre bandeko na na kolingo na Yesu Masiya eteya nango sango malamu mpo bato babongola mitema. Voilà, eteya nango sango malamu mpo bato babongola motema. Alors pasteur de la foi aza aussi artiste et comédien, comme vous le savez très bien, et tongai tobeta lisolo par rapport aussi à association ya artiste et comédien. Lelo tomoni bato bomowelela Fiston Sese aza wana, président Masuma ndimi atika na ye, Bodo aza wana, Modero, Vie de Loin, bato ebele balingi bakota makambo yango, bakoma président ya artiste et comédien. Alors pasteur de la foi, est ce que ozwi déjà écho par rapport ya oyo ezoleka kati na bino baartiste et comédien? Oui papa Yves, naza artiste et comédien. Donc nde nalobaka eza lokola motu moko asala na Régie des eaux, naza mpe pasteur. Cadre ya Régie des eaux aza pasteur, tomonaka bongo même na niveau Europe, bato bayebi pasteur mpe asalaka. Nzambe abengai ya temps plein te, asalaka et puis akamba église. C'est comme ça, parce que Nzambe abengi ye na temps moko partiel. Naza artiste et comédien. À part betido tosali na grâce ya Nzambe, je suis l'artiste et comédien jusqu'à présent. Eza mosala Nzambe aforma ngai ye moko fele na futa mbongo te, et je continue ya koexerce yango. Nayoka makambo oyo ndenge ekendaki, basali mpe bémission na nga. Même tout à l'heure là, président Masumu atoleka na radio moko, bayebisi nga abiki baza na posa nanga mpona prière, mpona kobanda nino tusa boye. Nzambe apambola ya mona ye mpona respect oyo azala nango. Ntango baosala théâtre, biso toya bana, badela pante, biso bana, mais lelo Nzambe asangisi biso na bapapa na biso wana, et puis bazoconsidérer comme serviteur de Dieu, et moi je bénis le Seigneur. Je crois na osenga na bandeko bazopostule, naokaki bapose candidature lokola grand frère na ngai Rock Bodo, ndeko na ngai Fiston Saisai, ndeko Modero. Na osenga bango eloko moko, basala yango te mpo bamonaka baokamba. Kokamba eza charge. Yesu Masi ava kuva, afai na table na badisciple, balie lipa, bameli nzoto, bakomowelaki mokolo. Christ apose bango question moko, alobi: entre moto afandi na table bazoservir na moto azoservir, na naleki? Balobi te, oyo afandi na table nde aleki. Bon, nde tofandi bona na oservir nde nafandi, oyo biso bato ofandi, yo nde moto oservir. Or alobi: soki olingi ozala maître, ezala serviteur. Donc kokamba eza ki lokumu te, eza charge. Donc c'est à dire faut na supporter papa Yves, na supporter bon. Et puis je vous dis, les artistes et comédiens sont des personnes très compliquées. Napesa merci na ndeko na nga Nana Takaza, sœur Nana Takaza. Akomelanga, ayebisi nga: pasteur, mokolo moko boye bazovote président ya Esepelisa, mais bato ndeko Duce baza, bandeko Modora putain, bato ebeyebelabi, mais bacomédie basengi ngai yo ozala président ya Sepelisa. Na remercie ma sœur mingi, sœur Nana Takaza, Nzambe apambola esika aza. Nayebisi ye: ma sœur, merci mpona porte choix likolo na nga, mais na mwa valeur ya moke nala nango mpo baninga na nga bacomédien, il me respecte. Je préfère mieux na garder crédibilité wana ke nakoma kodirige bango mpo lobi manquement, mpo mosu alobaka ne bêtise. Artiste akomi aloba bêtise, donc ça c'est sa nature, aloba bêtise. Amelaka masanga na ye, eza vie na ye. Jusque là Nzambe nana convaincre ete atika, oforce ye te, parce que la Bible, ce n'est ni par la force ni par la puissance, par le Saint Esprit. Eza bato babandaki nduma, babongoli moto ya bakomi bana Nzambe. Donc so temps na ye nano ekoki te mpona kodirige, c'est tout un problème, parce que wana ekomi kodirige bango, eza église te, église eza eloko mosusu. Alors tofanda awa, yo omela masanga wana boye boye, moto yango yo otambusa mela ne namonaka lokola bampate na naokamba na église, me baotosa te. Moko amela diamba ne, mozo amela cigarette na ye to to esalama pas. J'avais remercié ma sœur, nayebisaki ye merci, sœur Nana, nasepe nabatela crédibilité. Donc mpo na wana mpe na oloba na bandeko bacomprendre que eza charge moko très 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 forte, donc ça pèse vraiment. Pasteur de la foi, bandeko bazotala biso mingi bazwa mpe mwa idée par rapport ya choix na yo. Nayebi te, entre Modero, entre Saisai, entre ndeko na biso Rock Boda, donc Bodo plutôt, donc nayebi te okopona nani, parce que so totali côté intelligence, tokopona Bodo, kota lomeya, kota mbongo, donc kaniaka ndenge bandeko balobaka, tokozwa ndeko na biso Fiston Saisai. Bon, nayebi te Modero totia wapi, kota bafufu to beni. Bon, toyebi te choix na yo eza wapi. Pasteur de la foi, oponi nani adirige bino comme président? Soki otali na mokanda na Acte des Apôtres, chapitre 1, chapitre 2, omona ntango Christ amataki, atinda ye bato bakende na Pentecôte, bakende na chambre haute. Ntango badisciple bakoma okende, Pierre acomprendre ke totikala 11 parce que Judas atekaki Jésus. Alobi nini? Alobi toluka motu moko abanda na biso, banda na baptême ya Jean, quand Christ a été baptisé et ti akufi, asekwi, topona moko mpo tozonga 12. Atalaki aspect physique te, bazwi deux personnes. Alobi tobeta tirage so mpe tobondela Nzambe alakisa biso nani. Alors so tolingi tozala na président, il faut tobondela Nzambe, totala baaspect te ndenge olobi, peut-être aspect moko intellectuel, aspect moko lié na finance, aspect tel te. Yango te moto etambwisa biso. Bible elobi mayela mutu eza liboma liboso ya Nzambe. Sikoyo quelque part Bible ezotalisa biso ke na mbongo osomba biloko mosusu, eza makambo mosusu okosomba yango te na mbongo. Mpo so tosomba santé na mbongo, me bato ya mbongo bakufaka te. Mbongo mpe ezala na balimite. Mosu mpe komona inutile mosu ye wana. Nzambe aponi David, était dans le désert, c'est là où Nzambe azwa ye déjà, mais Saul azo régner, mais nzoko ezali na David mo mosusu. Alors na bango misato wana, nga naloba, bien ke eza makambo ya Nzambe te, malgré ke eza makambo ya Nzambe te bien sûr, mais nalobaka eza eloko moko tobondelaka Nzambe. Neti nga nazoloba parce que nazoyoka déjà na cc, nazoyoka na nga ke non, yo faut ozala conseiller mpo ezala bien, tout et tout. Mais tout ça eza bato bazoloba, mais naosenga plus ezala volonté ya Nzambe. Donc tobondela Nzambe asala se que volonté na ye ekokisama. Soki aponi président Bodo, soki eza volonté ya Nzambe, aotambusa bien. Soki aponi ndeko Fisto Saisai, soki eza volonté ya Nzambe, aotambusa bien. Soki bapona ndeko Modero, soki eza volonté ya Nzambe, aotambusa bien. Donc tout ce qui est la volonté de Dieu ezala mpona esengo na biso. Donc mpo na nga, jusque là nano na choix te. Donc même soki babi tovote, lokola artiste naoya ovote, mais nayebisa Nzambe lakisanga motu nini akovote, mpo babiloko ekoti na théâtre ezala su te, baexposition banzoto ezala te. Théâtre, un artiste, un éducateur ya masse, il faut azala exemplaire. Okoloba na mwana te ke bombaka tolo soki yo mama obombaka tolo te. Okoloba na mwana te ke non, kolakisa nzoto te soki yo moko mama obombaka nzoto te. Voilà, donc nakosenga mpenza na président akota, aya kobongisa mpenza théâtre congolais, parce que théâtre ekomi lokola mosala moko, motu moko soki amoni eloko akosala te, nake na na théâtre. Alors ta biso tola bato babata maboki ekoma, ah, na pasteur mpe aza moto ya théâtre. Oui, na moto ya théâtre, mais théâtre eza mosala bazoba te. Batanga yango na classe, art dramatique, batanga yango na ina. Donc nde moto akende asala économie, moto akei asali médecine, nde mpe moto akei ayekoli théâtre. Donc c'est tout un métier. Yango wana président akokota, aya na esprit wana ke mosala et puis kosala ratissage, badiscipline ezala. Voilà, c'est un peu ça na koloba na question na yo, ndeko na ngai Yves. Voilà, na bafilme kitoko oyo Pasteur de la foi asalaka, nayebi te mikolo ekóma nango système ya autoproduction e na bafilme eno souvent osalaka, tokoki komona yango wapi? Est ce que tokende na Esepelisa, tokende na Congo Promo, to tokende wapi mpona kotala bafilme kitoko osalaka, Pasteur de la foi? Na travaillaka na grande sœur na nga, aza mpe awa ya pasi, mwasi makasi. Nzambe apambola ye. Pour le moment mpe aza awa na Afrique ya pasi, tozalaka ne mpe na église. Nzambe apambola ye mpenza mingi, apambola mpe mobali na ye na bana nyonso tu ya pasi, mwasi makasi. Donc mais tosukaki wana te, parce que nous sommes obligés ya kopanza sango nde na CFC, bana CFC église, parce tozokamba, tozoloba terme, tokobomba te, tokopanza sango. Donc nous, nous sommes là non plus pour cacher la vérité ou la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Nous sommes là mpona kopropager yango, topanza sango ya bonne nouvelle ya Yesu Masiya. Donc totie mpe bathéâtre. Pour le moment, so bato batala bathéâtre ya groupe Les Bons Samaritains, bathéâtre chrétien, bakoti kaka na De La Foi TV. Donc De La Foi TV, obeti kaka na YouTube De La Foi TV, wana ozwa bathéâtre. Tozwi no bathéâtre mo tona totie, et puis tobandi daye batournage, bapesa sika, toza bapesi misusu, totalisa baréclamation familiale, eza déjà na batournage. Kala te bato bazwa yango. Famille nyonso bozala esika moko. Moto akenda Poto, aza à l'étranger, mais esprit na ye etikala na Afrique. Soki alali, alotaka bandoto wana Afrique, mais avive en Europe. Donc avoyager physiquement, spirituellement aza dirigé na Afrique. Yango nyonso osala esimbaka te. Sikoyo bafilme mwa nde to révélé biloko wana, eta tokota na baprière, parce que tokopréparer déjà une équipe mobimba ya prière ekozala mpona bandeko na biso nyonso baza libanda mboka. Donc obanda na Afrique, Amérique, Asie, Océanie, moto na Brazzaville, Congolais na biso na mboka mopaya, moninga nyonso akota kaka na alliance na biso na makila Yesu Masiya ya Nazareth, Nzambe babomoi. Nde tokosala mpenza équipe intercession ya CFC, ya Centre Évangile de la Foi en Christ, elongo na papa Lanu na équipe baza plus de 60 nanga moko. Tokosala programme moko na bandi papa Yves ntango tokobanda wana, oyebisa yo. So pièce wana ebandi kaka, topesi deux numéros ya téléphone ya intercession. Donc bandosambela toute la journée, donc 10h ti 18h, s'il vous plaît, 10h à 18h. Donc bafongoli makai, tozosambela mpona ndeko na biso Yves, aza na France, aza na ka moko songolo boye boye boye. Tobanda kobondela, baobondela, baobondela. Donc moko, donc sujet moko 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 moko, et puis banosalama trois fois par semaine. Tobengi yango sambela mpo na nga. Donc sambela mpo na nga, donc eza biloko Nzambe aotya na motu. Sambela mpo na nga, donc c'est-à-dire sans condition. Donc tosambela so moto alobi apambola, asombela bato miliki, alingi ye moko na volonté na ye, mais condition eza te. Oyo yango Nzambe atienga cœur. Donc soki bapesi wana ebandi, sambela mpo na nga efongami na obenga bino papa Yves, tokosalela yango émission. Bandeko bazwi banimero ya contact. Donc partout oza na fin fois monde, ozolela, oza na hôpital, obengi, obi osali SMS, ezala moko mpona SMS, moko ezala mpona baappel. Donc okomi ou tu appelles e bazwi nkombo bakomi. Donc Kingandi aza na Brazzaville, aza na Maroc, abengi biso mpona voyage na ye boyeboye, baosambela mpona Nzambe, tobondela mpona notre sœur, mpe babondeli, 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 esili, tozobondela mpona motu Kingandi boyeboye, baotanga komba motu bongo trois fois par semaine. Voilà, donc c'est une bonne idée. Alors une dernière question pour que tout ça nous passer de la foi. Et l'autre fois, tozalaki na ndeko moko awutaki Londres, Emekasai. Donc je pense que sazongaki, ayokaka komba pasteur de la foi, ayebi grandeur na yo par rapport ya mosali, par rapport ya mosala nosalaka ya Nzambe e na bato oyo amonaka ba 3000, 4000 personnes bayaka mokolo ya mercredi mpona kozwa mateya, mpona koyoka maloba na Nkolo. Mais jour amonaki yo, azomona ozotambola pied, abenga Yves, pasteur de la foi oyo okumisela yanga azalaka nde boye, azotambola makolo, nayebi te komikitisa mpe wapi. Pasteur de la foi lelo ekoma pasteur fo aza na 3, 4 voiture, ye komikitisa ntina kozanga motuka, pasteur de la foi? Bon, eza komikitisa te. Humilité elobi te ke so bapesi yo place na fauteuil, osenge bonga nde olobi naza na komikitisa. Non. Nasepela na verset mo Bible elobi: "Contentez-vous de ce que vous en avez." C'est très important. C'est vrai que nazali moto ya makolo te, nazalaki na makolo. Le Seigneur a fait grâce à ce que baya na nga baza à l'étranger, mokolo mosusu base décidaki bakangisa ata mwa mbongo, bakompletele nga na ndambo. Nazali nasomba motuka, nasomba jeep moko. So bato batali bathéâtre lokola bateke église na mwa bathéâtre ebele, biso bathéâtre mosusu ya kulutu nanga major Bisadidi oyo napesi mpe moto ya pensa, bamona jeep mo Opel ya rouge, ezali motuka na ndotambola yango, esali mpe évangélisation mingi. Nakota nango na basia bamonga fula kuna, naoke koteya na bantsele na se kuna, kota bazelo, esali mpenza mosala Nzambe. Pando obenga yango motuka évangélisation, eya kosala ke Ezwaki panne ecomplika, ecomplika mpenza. Bon, naza mosala Nzambe, nakovivre na mendicité te. Nayebisaka bato botopesa mbona soma motuka, non. Nasepela nde Nzambe atambusaka nga, nabi ayebi ye moko. Pourquoi kotala bon ndenge toloba wana na mawa Nzambe, nazodirige quand même église moko eza monene. So otali, bon, naloba kotala vie oyo naa nango nde naotambola, oti oloba wana na église ezocorrespondre te. Ekomi mpe mpo na nga nakoloba na nde mosu ya lokwa exposition. Liboso ezalaki okotelema no na re boye, mutuka mo eleka, "Oh pasteur, bamemi yo." Ok, mais lelo nakoma koéviter kotelema na re. Bana nga baza wana, ko Patrice, pa moke baza wana, baa batémoin, bango bafandi wana na komba Yesu Masiya ya Nazareth. Ekóma na longo ema na ndako na nga, naoka église, tokoti katikati mpe makolo, tokei mpo na éviter bare, parce que mosusu mpo bano yaka to memo lebiso mpe ezalaki enlèvement, mpo bamessage mpe ezo ebele, baosepela te nde tosalela Nzambe. Voilà, sikoyo ekomi risque ya kotelema na bare boye, bakosala mpe mabe, parce que na bare mwa batroupement ezala mambo ebele ebele. Yango wana sikoyo omoni nakoma kopréféré des fois natambola makolo, toosola na baleki na nga, mais ezala ta mosusu naotambola lolo ezoyoka nga oyo balobaka na kikongo, nasakaka naoloba: "Seigneur, eza bapayen baotambola mituka bien, il faut nasala lo ndenge nini opesanga moyen déplacement?" Po quelque part eza mpe lokola mwa sujet moquerie, aosalela Nzambe yango ya nini atambola makolo, par exemple. Bandimi ebele. Donc voilà, donc eloko mibale eza ke naosepelaka Nzambe aomemanga, mpo so natelemi na boso église wana, mon frère, bato balingaka nga na bolingo ya Nzambe. Saint Esprit aconvaincaka bato balingaka nga. So natelemi na église na CFC, nabi naotambola makolo, est ce que église ekosomela nga mutuka te? Moi je crois que bato bakoma, parce que bato bayaka baprière, baya na bajeep abie, bazali tu etu, me bayebi vie na nga te. Nakoetala yango boye te, mais so nalobi baopia mbongo, papa, nazoyebi so baopesa mbongo. Mais nalanda conseil moko bapesa ngai epai ya kulutu na ngai oyo ankadanga na mosala Nzambe, nasala makolo ya papa na ngai Dokuta, pasteur Luyei, aza na Ngola. Aloba papa, aloba pai, bokola bandimi bien, zwa bango bampate, bameme, bangombe, bokola bangombe. So abokami bien, apesa miliki, mais soki ka aza moke wana, ozofina obobisa miliki, okoboma ye, okoboma ye. Eloko wana efana na motu na nga na bana Nzambe. Yo moto olingi natambola boye, parce que soki temps ekoki, olobi osimba motema, par exemple ya pa Yves, eza bato mosusu mpe aza na bawimbo voiture, atambola ne mpe na misusu te, mpo azwa voiture mwa apesa yo ekute eloko te. Mais soki Nzambe aosimba no mitema na bango te, ke moto aza na mbongo akopesa mpe mbongo somi voiture, mais so Nzambe aosimba nanu bango te, na force Nzambe nasepela na makolo naotambola, nakofina bampata Nkolo te mpona luka mbongo mpona tsomba mutu. Aloba mbongo esala mosala Nzambe, mais mpona baintérêt notika Nzambe oyo abenga azwa charge nao. Lokola apesi nga na mutuka te, mutuka wana tilo efanda na garage na quartier 8 awa na avenue Mongudi. Maître wana azobongisa ya nanga mwasi ateka pièce de rechange ya José, tata mapasi ya bandeko afana oyo banda na biso partout à travers le monde, bayebi ya José afana ndembo. Nga azali na mampika ye na ndembo ya mwa ateka, ezalaki mwa ah leki na nga Jean Paul basengi pièce nga nga bi po azali na moteur mwa Opel, alonga apesa opesa, alonga basengi lisu napesa soki chaîne nga bi apesa kaka nga nafuti ye mbongo te, mais mutuka ebongaka te. Eza na avenue Mongudi, bato bayebi maître Changa Changa, bato bakoyeba ye, aza maître ba Opel na avenue Mongudi na quartier 9. Donc voiture eza wana, Opel wana batala na bathéâtre, eza wana. Nasala nyonso koleka, rien. Nabi bon, natikaka ti mokolo obenge ebongi. Soki combien tokofuta, tofuta. So mpe ebongi te, gloire à Dieu, nga nazosepelaka nde naza. Voilà, nga nazosepelaka ndenge nga naza. Donc alors liloba ya suka na bandeko nyonso tu baotala biso pour que tokabana na yo par rapport à cette grande activité oza nango le 2 juillet, à cause de la foi. Na olance ka appel na bandeko nyonso baza libanda mboka, partout à travers le monde. Eloko liboso eza bosoutenir biso na prière, parce que c'est une action oyo eza mpona kogagner baâme. Monde ya ténèbre elingaka nango bongo te, et surtout côté évangile oyo bato bazoyamba Yesu Masiya lokola mokonzi mobix, lokola mission primordiale ya église, bato ebele basepela na mona yango te. Na kosenga mpena bosambela mpo na nga, pardon, vraiment bosambela mpo na groupe Les Bons Samaritains oyo toorganisaka activité oyo na vision Nzambe apesanga. Botika mpena le 2 juillet wana maboko ya Nzambe. Nabondeli ata na 10 secondes na losambo noloba Nzambe simba mitema bato bapayen bamiyibi bakuluna baya babongola mitema. Yango nde eza réussite activité, réussite miracle ya monene na bamiracle nyonso. Mokolo moto alongaka mopakano abongoli motema. Yango nabondeli bino bosoutenir biso na prière, parce que nazokanisa cette fois-ci kokota groupe Le Bon Samaritain. Nde nazomona na grâce ya Nzambe e na prière vers 3 heures du matin, Nzambe aolasa Bon Samaritain ezokota likolo na biso, bacolombe baotambola. Donc pour dire que nous étions, nous serons accompagnés du Saint-Esprit et bato bakona kobika, même baoyo bana problème baretrouver basolution na bango. Donc Nzambe alola pambola bino. Le dimanche, oza na ndeko no aza na Congo, benga ye. Ntango bobenga nga, ndeko aza na Afrique boye, bo ndeko aza na Congo, papa, bobenga bango. Bandeko nyonso poto boza na vacances, boya losambo wana bien mais boya na Torrent. Eza commune na botama. Trois éditions eleka na fiki na Lemba et quatrième édition, le Seigneur a voulu que ça soit en Ndjili, là où je suis né. Nabotama na Ndjili, c'est pas une kola et na quartier 13, mais le Seigneur a voulu que ezala na quartier 1, parce que ne peut pas citer 2, 4 sans passer par 1. Et Nzambe alingi tobana na quartier 1, bandeko bauta partout baya na Torrent. Soki oza ndeko, même oza à l'étranger, Nzambe asimbi oza na prière wana, to ndeko moko oyebi aza awa, aza na prière, abenga ngai pasteur de la foi obi akomela nga: papa, nauti Maroc, nauti mboka tel, nauti mboka tel, nalingi naza na activité. Topesa bino mpe valeur, tobongisa place mpo na bino. Ozwi invitation, oye, ofandi, olandi activité e bino mpe touti libanda. Bango bandeko baza bakosala bino bainterview mpona oyo makambo nini bozovivre na kati ya À cause de la foi. Donc dimanche le 2 juillet na 14 na terrain Bouddha, ancienne entrée ya Ndjili, quartier 1, c'est là où tokozala pour la gloire de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ Nazareth. Donc benga famille, yebisa bandeko baza na Congo, yebisa bandeko baza partout, oyo baza awa bakoka koparticiper. Et moi, je crois le Dieu oyo andimi badepense esalama, basacrifice. Oye mwa monene mikolo, ah, pasteur, oye mwa monene, ah, okondi ya pasteur. Donc ata monene nkombo ya ntango okota prière, basacrifice, ozongi lisusu. Donc Nzambe asala biso grâce. Donc merci na yo ndeko Yves, merci na ndeko Raïs, merci na pa moke bana na nga ko Patrice. Nzambe apambola bino, bandeko nyonso bolanda ya biso. Un grand merci na ya na ngai oyo atika nga te na baprière, ya Odette de la foi Mofali. Merci na mama Mireille, mama Mireille Panzu, Nzambe apambola na mobali, na mobali no papa Guy. Merci na couple Chito, merci na mama Esther Baleula wana, bana na nga bafemme de la foi na bahomme de la foi. Nzambe apambola bino mingi. Nzambe apambola papa na nga Pierre, papa Pierre, papa Pierre na Angleterre mpe Nzambe apambola yo. Donc nakotanga bakoma na bino nyonso te. Mama José, place boza na mobali na yo, Nzambe apambola bino na France kuna. Papa Tomi, Nzambe apambola bino, bino nyonso bandeko bolanda biso. So natangi ye kombo na yo te, nakobosana, me nazangisi, me nabosani yo te. Donc nazangisi kombo na yo, me nabosani yo te. Bino nyonso bolingaka biso, Nzambe alola, Nzambe abomoi. Mama Michel, Nzambe alola apambola bino, apambola bino nyonso bolandi biso. Tika loboko ya Nzambe Tata ezala likolo na bino na komba Yesu Masiya ya Nazareth. Nalingi orappeler bango numéro et puis osala prière na baoyo baza na baproblème, bazwa des solutions par rapport ya Nzambe na yo osalelaka. Très important pour la prière, papa Yves. Numéro so olingo contacter ngai, bien aimé, so ozwi nga te, komona te ke naboyaka telefone te. Yaya, telefone na nga nasimba na maboko, nasimba na maboko. So bengo, ozwi nga te, salela nga te SMS, yaya. Uswat soki ozwi bana na ngai, nazala na bango, nazala na secrétaire te, nazalaka nga na bana na ngai ya mibali, natambola na bango juste mpona koéviter certaines choses, parce que soki bana baza bamosusu ezala physiquement ekokokima, bato bakoevite yango mpo oza na bato. Nde yango nazala na bango. So obengi bango, ozwi bango, pesa ata message, ata numéro bakomi, bakorappeler ngai, ngai nakobenga ata yo to nakokomela yo. Donc benga nga na plus 243 89 853 0 853, plus 243 89 853 0 853. Nde so obengi, ozwa ngai. Merci na papa Raf Ngindu. Na confiance oyo bosala nga mpe toute fotika nga te na chaîne na yo euh, Congo Promo. Nzambe alola apambola papa Raf, apambola ba activité na bino eke mpenza liboso. Nasambela mpona bandeko bawana ba problème pendant que nous vivons sur 7 heures des hommes, tozanga makambo te, mais nasala déclaration ya foi oyo azondima na nkombo ya Yesu Masiya ya Nazareth oyo amata na croix. Misala Yesu Masiya ekodeklare mpe koganga, parce que le juste vivront par la foi. Fongolaka maboko bien eme, olanda nga, kotala temps émission te, kotala ata te ewumeli te. Nasambela, na déclare: L'Éternel Dieu des armées, na nkombo ya Yesu Masiya ya Nazareth, Nzambe alata nzoto, andima souffrance na croix, Bible elobi na mapipi neti obikisami. Nazodeklare na nkombo na yo Yesu Masiya, regarde Seigneur, mon frère, ma soeur, papa, mama na nga aza na problème, ye aza na problème, et c'est toi qui es la solution à son problème. Problème nyonso etelemeli ndeko na ngai ekweya na nkombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Nzambe alola, tika oyo ayebi yo te na nzela losambo apesa yo cœur comme étant son Seigneur et Sauveur. Parce que sans Christ, il n'y a pas la vie. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. La Bible dit: quand le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. Et je déclare la liberté, ba lien famille, kweya, na kombo ya Yesu Masiya Nazareth. Seigneur, tika mwasi moko azolela, mobali moko azolela, ndeko moko aza na baproblème, ebongwa na solution na nkombo ya Yesu Masiya ya Nazareth oyo aza mokonzi mpo obikisi na biso. Nde na deklare na kati ya mosali na Nzambe, esclave ya Yesu Masiya ya Nazareth, nde na kondima ke oza molongi na nkombo na Yesu Masiya ya Nazareth, olobi amen. Amen. Donc, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci. On se retrouve prochainement sur Dino TV. Merci. Reste Kangele, pour cameraman.